Le 2, peut-être que du cantonnier, il n'y avait pas de machine, ya solo mato inabisu ya musuni evandaki kasita mususu mato ya mulimu izalaka isika mususu banda tangwana maoyo batei bisu ekumi na bisu mpasi soko ba lubi na bisu ete lubana de kamunini bango batanga ekumi na bisu mpasi malgré présence physique na bisu izali kasi présence spirituelle yango ezangaki ba mama batata bandeko mokolo na mokolo tokozwaka matei nakanisi mokolo oyo nalobaki na bino ete mwana moke soki azali mwana moke oyo abutami lelo eza na ye mpasi po ata ayiba makambo na mokili nalobaki lobi eke moto na liboma soki asali likambo bato batali jika ye azalaka moto ya liboma te kasi moto oyo aza na maso na ye mayela na ye mazali soki asali likambo kasi moto oyo azali kosalaka makambo lokola mwana moke ubie moto na liboma babandi kokamwa pamba te yo osi okomeli obandi kosalaka distinction oyo likambo ya malamu oyo likambo ya mabe biso bandimi ndenge yango elobami na kati ya mokanda bomoi likambo moko tokolobaka na kikongo soko okosi oleki wana ntango bato wana baokaki yo bakotala nde likambo oyo olobaki ezalaka likambo ya lokuta mwai ya kolanda yo lisusu ezali te kasi soki ovandi bato wana batali nde likambo oyo olobaki na bango ezali lokuta bakokela yo lisusu te pamba te basi bamoni nde yo obokelaka bango lokuta likambo oyo olobaki ezalaka ndenge wana te oyo ezalaki na ndenge mosusu na mokanda matata nzambe yango elobami mampa ya lokuta ekobongwana mabanga atandele mampa ya lokuta likambo yango ekomami kuna na masese mampa ya lokuta atandele ekobongwana mabanga na monoko ubie zelo likambo yango ezali pasi makambo maza kolekaka na kati na mokili soki oyo tata nzambe akokaka kolakisa na biso bantu tozali awa tozali komona makambo oyo maya koleka sikasika na kisasa ubie na lubumbashi ubie na putu ubie na esika nini soki tokoka komona yango makambo susu nde eza na biso pasi kasi lokola miso mabiso makufa tozali komona kaka ndenge tovwandi awa kasi bato oyo baza na mayela mosusu baza komona kape ndenge mosusu balobi na biso tozobonda etumba ya mondoki ya makofi kasi tozali na etumba ya molimo toyibi malamu nde toyaki mobembo lobi nalobaki malamu soko okoti na chambre oyo bopesi ngai nalala okuta bilamba na ngai na panzi te pamba te nayibi malamu ete nazali mopaya mikolo na ngai mizali kotangama ndenge tokomi mokolo mitano lobi poso mokolo mayenga mokolo mosala moko mokolo misala mibale nakei napanzi biloko na ngai te na ndako pamba te nayibi malamu ete
nazali mopaya nalobaki malamu oyo moto akisanga nde yo mpe ozali kaka mopaya bongisaka valise na yo pamba te moto wana koyela biso mokolo mosusu lokola moyibi akoavertir te aye akamati biso tokeye esika na ye esika tokolongwaka me tokokumi na esika na ye ndenge nini po ate toyawa na kisangani tokamataka avion bamosusu bakoya na masuwa ntango nzela ezalaki malamu bato mosusu bakamati mpe voiture na ye be motuka ale aye na ye na kisangani na voiture we na camion kasekaseka banzela ekomi babe moyen te po ate tozwa mpe avion yango ezala biso te il faut tosomba tike tosombi tike tike yango oyo kasala réservation pamba te osombi tike okei na aéroport ale nalingi okana Kisasa baoyo basalaki réservation basi bayibi avion ekomemaka par exemple 150 personnes bon pamba te basalaki réservation place na bango ezali bakomi kuna nani mutu fulani ale bapesi yo carte d'embarquement oke kobota na avion kasi osalaka réservation te tike ezali kasi okokende te mpona nini osalaka réservation te epo ati ozwa mpe mbongo oyo okotumbela tike ezali pasi il faut osala osali ale osali économie ale nde okiti na Kisasa oke kotala bafamille obe oke kosumba biloko mbongo yango osali yango omonini yango mpasi sika sere tozali awa tokosalaka mokolo na mokolo mpona kotunga de ngumba na biso solo ezali mpasi ezali na biso mpasi pamba te tozali na moto akopesa biso mbongo te misala nyonso tokomisala biso moko c'est-à-dire soko nakomi awa natala mokolo nini tokotunga ndako ya Nzambe na biso awa ekosalaka ngai pasi natala baninga oyo bakopesaka bango kopesa bakomona yango mpasi te ale mokemoke batungi ndako ya Nzambe kasi biso lokola malamu tomisalila il faut volonté ezala soko volonté ezali te moyen te makambo makosalaka biso mpasi mazali ebele po ate tozwa mwa bandako oyo mokolo nyonso bopesa mbongo bopesa mbongo bopesa mbongo ezali mpasi kasi na ntina toyebi malamu ete biso tozali baorphelin c'est-à-dire tata azali te mama azali te il faut tomilukela biso moko nalobaki mokolo mosusu awa ntango tozalaki bana moke nazalaki na mbula mitano na monaki mpasi kuleka na mama pamba te na mboka na biso ezalaki mobeko moko te akoko kopesa mama eloko ya kolia moko te akoko kopesa ngai ubie soko papa fuma mbanza eloko ya kolia ndenge papa bandaki mosala ngai nazalaki na mbola misato papa fuma mbanza azalaki na mbola mitano papa koluta azalaka na 7 ans mbola sala sikasika otata bakangi ye moto akendaki liboso relege ezalaki papa kolutu
papa tikala kana mbanzangungu me papa koluto akenda kide bosore lege tangu tata lobi ngai na kei kasi nalingi tene mama akenda na ngai ba okana na nzame na ye na bana malamu de batikala bango ba kutikala awa tango yo papa koluto akei zambe alibena papa simo kumbangu abien yo kei kasi mama akujunga na mboka akuzala boloko na yekuna na bana mibale oyo kotikala na ye kasi mwana musuba kokanga yedi susu kasi mususu akutikala sinziri bien ndenge pesa manaka mubeko mama akuku kulungwa ndenge ngana zalia watete akenda kuna lupango wana na sika na zakula izale mubeko akuku sala 50 mètres te il faut azala kaka na ndako asala bilanga te akenda kutoka mai te akenda kusukula te pwana kusukula na ye il faut ngai ubeta tapu mamba datuka na kujula ye mwa mai pwana kulia na ye iba malamu biso ala kabana moke eloko ni to ko jwa pato to pesa na mama bande ko na iba salaki kasi ezalaka interdiction formelle mokote akoko kulungwa na ndako na ye akota na ndako mama mwilo vanaki ezalaki mobeko pame bande ko na yo oyo babuta mana itata mako mama moko bakuku kulungwa na ndako na bangote baya ko pesa biso eloko kulia ezalaki mobeko sikasikawa ndako oyo batiaki biso evwandi ale ebandi kubeba biso bana moke ndenge nini tokenda kosala ndako ya mama tangu wana ngana 15 papa mfambanza 17 ale tomoni ndako ya mama ikwei esika na biso kolala eza lisusu te mobeko na mboka muntu moko aleka esika na biso tozali te tosolola mpe na mutu te sikasikawa ndako ya mama ikwei mokolo wana tolelaki kusekana te simana kokwea ndako ya papa ya mama pardon bien biso tomoni de ndako na biso isi ekwei tokosala nini sikasikawa ale toketi na kati na zamba toke kukata banzete papa mfuma mbanza na mbola sambo nga na mbola mitatu tokamati machete tokei na zamba tokati banzete toye komeka kumezire ndako ya mama biso bana moke mbola sambo na mbola mitano moyen totali bandako ya baninga oyo ezalaki pepe na biso totali ndako ndenge ni basali mire na bango ndenge ni basali bacoin tokei tokabati nzete papa mfambanza kuna ngai awa ale tobandi kutalaka kasi tosali ndako yango etengami ndenge totimalaki mabulu mango matengami sikasikawa papa mfambanza leli ngambe namoni boye na leli mama avwandi wana esika banzete etelamaka oyo ezalaki ndako mama avandi kolela pamba te amoni biso mibale tuza kolela po ati tobongisa ndako na ye obe tomibongisela ndako mwenye ezali te banzete yango tosi tokati ntango tozali kolela mama abengi biso na esika oyo etikalaka banzete oyo esimbaki likolo na ndako toke kufukama wana tobandi kolela
tango to leli mama moni ma wakuleka to tala pena de kolo mbola yango iza ko ya to zani na ilamba te esika pia ko bomba belamba obie soko tsala kina yango isika ezalite ale mbola pe yedi susu e beti biso to vandi boyo esika to poli biso baso misatu batu na mboka mosusu batu na mawaba leli kasi bakuku yate soko ye bakangi yo okairelege abie si bana kolela na biso si mana mbula to kamati kaka decision il faut to tunga ndako ale to jungi sika mosala wana to bandaki to timu ni wadi bulo to kamati banzetia mukuse to ti to bongisi po mususu to timu ni mabulo to ti banjete bon to je kutala bandako mususu ndengeni basalaka to ko kamata banzete molai mais pas tout tient au milieu moyen te to bado ko lela disusu mama pe alo voti kaka kasi moyen pe ko tika izalite sikasikawa tata moko wa lungu na zamba tangwa ya kutibisu to zalo ko lela atali bambiri ndenge to tia ki banzete mabulu ya kutengama e banzete pe to kata ki ya kutengama di kamwani sali e pasa leli mais di kamunini oyo en tout cas malama de babo mangai ti banzete zala kina yewana ale aye kamati singa mama lubi bakukanga yo papa lubi malamu de bakanga ngai ifo na sali samuninga na ngai azana birbo sana pasi boyo odire ba to zali tena muka mbimba ale akamati singa abenge tata mfamba za simba kuna asimbi achi singa kuna mususu ale atali zali timoni ribula wana timoni ribulo to timoni ribulo kuna ale ativi sika mususu to timoni ribulo ainsi de suite tango asidisi bele français oya pepe na mama akay kulumana mondele yo yibi maza kutungla mwasi atimbango ndako na nani balobi nkumu na ye ayaya ndenge basoda bakitaki bo to yibi nkamba bamundele bazala kuzana nkamba bamundele basoda bakiti noto bayo kukamata tata wana babeti ye mabe ale bake kutei na kasho ya lubi bokoko kubomangai kasi na kanisi musuni nangai ndebo kumonda sapasi na ko sepela mingi pamba tena kuzwa lifuti na nzambi tata kole yezeli musanto wana izali méchant bana moke batunga ndako bomoni wapi na mukili na yo mundele bana moke batu batunga ndako ndenge nini mutima mabe bondi bolubi etibini buzali bandimi bondimi na bina lukuta ya sola lubaki bakanyi ye balubo kana kukufa na likolo alubi oyo ebongo boyo bamusu bakenda kikuna wana zadi kamote metukuku utika dikamandenga wana te biso tolandi ndenge salaki ale tango ekuke papa ye tango papa ye mama amoni mawa bakangi tata wana mpana biso papa ndenge nini oyo malamu ndio yako kamata biso papa mfumambanza lobi ngai pe biso misato to leli pa ya papa kamata biso to kende papa lobi bo na ke koto na nzambe na ngai mama lobi kasi tata wana bakangi papa lobi sikasi kona ke ku libere ye azali kula na kasho na ke ku libere ye isoko dika mango zala kan ndenge nini ngana yibite ba muke pato kuma 19h tata wana ye ora bakugo kutika yite ifo kene dikolo procès verbal ici salami ba tindi désobéissance na l'état asala kiboye azala ki alinga kutunga mwilu ndako yango neto kangi to tindi relege ni kanda yango soko mikenda ki wapie bitumoni tata wana asia ye aleki na ndako na ye
batata na bamama nzambe azali nzambe alingi biso mingi soko na tina na bolingo te nde ngai na bino tokokomana na boyo te nde tokendaki na biso nde tokendaki na biso e soko fende soko mokili mozali mpe ndenge nini nga na yebi te batata bamama bandimi totambola na solo nzambe azali tata oyo mpo na ntina na bolingo alobi ete malamu na mwana pasi kasi ifo na salisa atongelaka biso ndako ezalaki na ye mobeko akoki kotongela biso ndako te kasi ndenge kaka oyo akamati singa abongisi atali ezali droit po ate ndako yango ezalaki kotengama te ya solo asalisaki biso na ntina yango nzambe apesi ye récompense monene ntango tokomi ngai na kei na boma ntango oyo nalingaki kosilisa karasi nasengi na leta eske nakoki kotala mama leta alobi kende kasi kosukola mai te kozwa mabele ya nkamba te kosukola ta moke na mai wana likambo te na kosukola te na ye na nkamba abien tata wana ndenge bayibaki nde azalaki mwa mutu moko alingaki mosala mingi na botu ntango balali mopaya ye azwaki alongwaki mosika atali nde tata oyo azali moto na biloko ebele mbongo etondi na ye ale ayibi biloko na ye na botu wana akamati yango akei atambuli butu ti akomaki soko combien de kilomètres ntongo etani tata oyo abongiselaka biso ndako atala biloko bipanzani kasi likambo nini akenda kotala tata wana alatisaka na ndako tata wana asi akendaki atali biloko basanduku oyo ezalaki bilamba ya kitoko akamati akei nango tata wana aleli ndenge nini oyo ntango wana ngai nayaki congé ntango namoni likambo oyo tata oyo asalaki na ntina oyo tozalaki na ndako te nalobi na tata wana ndenge nini ayibi biloko mbuka vraiment ntango wana po ate omwana moyibi ezalaki mpasi tata wana akendaki nzela nini bameye kolanda badirection nyonso tu ye ntango akomaki na nzela amoni nde biloko ezalaki na ye mpusa akambati oyo bilamba mosusu abwaki yango na nzela atendaki mosika alobi na tata wana kitisa motima na ye lokola yo osalisaka biso nakosenga tata na ngai asala ye barrage kuna na nzela tata wana ntango akomi alingi akoma na mbuka na ye butu yingiri ale akoti na kati na zamba kwamba te akoki bima na biloko wana na mbuka na ye te malamu nde yana yango na butu esikasika awa bake kutana na mbuta muntu alijungaka na bilama na biloko na yo junga na yokonda siko yo ujwaki yango ye akanisa zaukana na mbuka na ye or kayazari kujunga kati sikasika lokola sango esi etambolaki penepene kuna bamona na tata eza kuyaka na sanduku na mutu kasi tata ngo nani kasi tata wana yakuliaka na sanduku nani o balandi ye mbuta mutu uzalukana wapi ona tena mbuka na ngai mbuka na yo wapi alibi mbuka na ye ekasi oyo mbuka yo penepene wana kuna yo lungu mbuka na yo kuna te
ndio te mboka na ngai ezali boye bandu tata wa judi mbongo wale bakamati vwanda wana bajongi na mboka na beke kulubete kasi tata oyo tomoni na sanduku tata fulani tezali koluka ye te banda mikolo misato oyo amonaka lisusu te ndio kasi tomoni na kabakata sanduku mutu mbe toyibi te seka ye azwi yango sanduku ale bato na mboka baya kutana na ye kasi sanduku ya nani mwaya koloba ezali te balobi tokanisi bilamba oyo sanduku oyo ebungi kuna ngombe kinsuku ntango oyo atali alobi ni isi na ngai oyo mosala nyonso tokosalaka lifuti na yango ezali nalobaki liboso po ate oyo avion okende na kisasa il faut osumba tike etike yango okosumela ngo na matiti ubie na makasa il faut mbongo mbongo yango soki okoki koyiba ezali mabe il faut sala donc mosala nyonso tokosalaka awa oyo ya kitoko lifuti na yango ezali soki osali mabe lifuti na yo ya mabe batata na bamama tosala mosala ya kitoko ya solo banda na ye nazali kotongosa bino mingi olie bokende na bandako mwenye te olie bokende na mosala mwenye te olie bolala pongi na bino malamu mwenye te il faut papa alia il faut papa mpasi kasi mosala na mosala mokozalaka na lifuti na yango soko oloni matemba te mpona olia na yango il faut kenda kosumba mais soko oloni yango ekoli ale ebuti omoni nde esi ekomeli ale oke kolia oke kokata yango ole pamba te ezali eloko na yo mais soko oyibi ezali mabe na miso ma nzambe donc mosala nyonso tokosalaka awa na se ezali na lifuti na yango bamama batata nakanisi biso soko tozali koyaka awa ya solo mpamba te toli ye te de temps en temps nzambe tata nkolo yesu mosantu alakisaka biso bolingo na ye po ate tozwa maso aza na biso mpusa nzambe azali nzambe ye alingi biso mingi soko tozali bana na botosi oyo kolinga biso tokozwa yango mais soko tozali bana na botosi te eza na biso mpasi il faut topersévérer liboso mpasi esengi okoyaka nsima lelo tozali kolonaka ntango mosusu na kolela ozali na diza ye na yo sala nsinsani mpo ata otongela tata ndako il faut osalela tata ndako okuyaka nsima tozala bana na mibeko soko totamboli na mibeko antuka tokolonga mais soko totamboli na mibeko te tonéglige mibeko banda ntango na nzambe atie biso mokongo tokolonga ndenge nini tata ntango yoso soko ntango ya kotala biso esi ekoki akotala me bisika na vandi na mwasi na ngai na ndako papa akoyaka kotala biso kasi soko mama azwaki ngai likambo obe ngai nazwaki mama likambo obe bato balalaka na lupango na ngai soko bango baza na bawokani te papa okokota na lupango na ngai te papa akokota na ndako na ngai te nakoyoka mongongo na ye naleki okangi ndako na yo me papa likambo nini etala nanu bana na yo baswanaki obie baoyo bato bazalaka na lopango na yo bazwanaki likambo naleki alors wana ebandi kopesanga mawa pamba te malamu nde mokolo na mokolo naokaka mongongo na ye aloba na ngai sala boye kasi soko alobi ete naleki ce qui veut dire eza na ngai on dirait une perte oyo esalamaka na ngai ekosalamaka na bino malamu nde bozala na bolingo malamu nde bozala na bolingo ya solo ya bana ya nzambe kisangani bozala na bolingo
soko tozana bolingo manso makulinga biso makusalama tosala mosala mango mozali pasi pamba te zali kotonga moto so akotongaka akozalaka na ekonomi te ndenge botali na kati na bafoto oyo bacili bino bozali kotalaka ebien bafoto wana ekomi lokola bililingi oyo ekosepelisa biso esika oyo nyonso tu bakomi nano ya kisasa te soko bamoni bafoto bandako yango ya banani ya biso koloba te ya bato ya kisasa te bandako wana ezali bandako ya papa Simon Kimbangu oyo ezali awa ezali ndako ya tata Simon Kimbangu oyo tozali kotongaka ezali ndako ya tata Simon Kimbangu donc bafoto ya Kisangani esika yi mosika oyo ndako ya Kisangani Kisangani bakomi mosika oyo tokosalaka bandako boye pamba te tozali na moto akopesa biso te il faut tomisalela donc biso moko totonga ndako na biso ndenge totongaka yango banda 1923 tobandaki kotonga ndako nalobi lisusu ntango tata abandaki mosala na ye nazalaki na mbola misato 1921 1922 ngai nakomi na 4 ans 23 nakomaki na 5 ans ntango banda ntango wana tomoni mpasi po totonga kasi esengo na biso emonanaki ya solo nzambe alingi biso batata na bamama na Kisangani nzambe alingi bino nzambe asepeli po atena ya kotala bino ekokaki nde mokolo oyo nabotama na ngai nayaki po ate nabotama esika na bino po ate bino mpe bobotama esika na bino esika na ngai me nasi na ye tosi tomonani tozali na masolo ezali pasi banda mokolo wana nayaki nalubaka kaka ezali kotongosama mingi kasi ndenge nzambe apeseli biso nakokotika te ifo naloba kaka tozala bandimi ya solo tozali kotonga nga nalobaki mokolo wana nakanisi mikolo mikuya université na biso ekotongama il faut toprépare bajeune na biso bato oyo bana ya papa Simon Kimbangu po ate tokɔta na université na biso ekosalama ekosalama kaka totala kaka lobi ete nakofi lobi me soko nzambe abateli ngai université na biso ifo monana tokona nalobaki ete awa ifo tokotonga collège ezala po ate toprépare bana na biso oyo bakokota na université na biso donc totia molende totonga tosilisi nano kotonga te boni bolembi tange bolembi te akasi nalobaka kaka nasi nalobi mingi te naloba lisusu akasi makambo kuluba masili na monoko na ngai yalora ata butu nalemba te ometango wana tobandi kolala mpongi mwayi lisusu te donc tozali na periode ya botongi tozali kotonga moto nyonso tu akotongaka akozalaka na ekonomi te tika na bumba oyo ozali na botongi wana briki ezangi ale okuluka kaka briki po totonga ndenge nga nalobelaki lupango na bino ezali monene soko otali oyo lupango na biso kuna na centre d'accueil ezali à peu près 800 mètres na molai bon il va mal les deux côtés et kanisa presque ezali carré 700 mètres sur 700 otali
ezali molai kasi ndenge to partager ke yango na bazone bato na zone na bango bato na zone na bango mosala bango mosela kindoki vraiment bokanga lopango na bino ezali très important soko tokangi sikasikawa ndenge tozali koloba il faut totonga sika na biso nga nalingi salte boye te bino boza na moyen mabele na bino kitoko bolona eloko nini ebimi baoyo bakokendaka na kisasa bamoni bilanga toza kosalaka na plateau moto nyonso tu akei na plateau ntango kotala bilanga tosali akondima te nde oyo ezali ya biso na mobu oyo nzambe apesi biso makambo moko akokamwa tosalaki 150 hectare ya masangu kasi banda ntango wana tobandaki kolongola yango ti lelo masangu wana ezali kaka mbala liboso tomoni masangu ndenge boye 150 hectare ya maïs tolonaki mais vraiment mpona kolongola yango po ate esila mbele mokolo mo mosala moko tokendaki kuna ebien na ntina baoyo tokendaki na bango tozalaki ebele bamusicienne bana chorale ya sandowa bazalaki ebele kasi ntango bajongi nga na tuni masango basini nde pa moyen te kasi masango yango ndenge nini wana il faut awa mpe tosala bolona makemba bolona masango bolona nguba bolona biloko ndenge na ndenge bolona kafe bolona kafe bolona mbila biloko nyonso tu eza na biso mpusa bolona eveya biloko biso wana eza na biso mpusa nde tozo yango pamba te nzambe na biso akosaka te soko tolingi nde tokoki kosala misala wana lokola kosekana okei na république populaire du congo bien tozali na bilanga tolonaki na kunzulu toloni kakao toloni masangu nguba nguba tolonaki banda 1983 kasi soko okei sikasika oke kulungula nyonso tu isili mokolo wana bojunga bokoya kukutana ebimi lisusu bolunguli ebe na pokwa mutabobe alobi na ngai na pokwa akolakisa bino filme wana ya bilanga na biso ya kunzulu vraiment banguba nga moko na kamwe banguba soko bolunguli isili kasi na bilanga na ngai wana boloni ale tango boye bolunguli bokanisi nde nguba isili mikolo boya kutala ebimi lisusu ekomeli bolunguli donc na bobe akolakisa bino filme wana bilanga na biso ya kunzulu solo bokosepela biso moko tozali komisalelaka na Angola tozana bilanga kitoko tokendaki kuna na Angola na sanza janvier ebie totali mabele kitoko ebie malamu nde tosala malamu nde tomisalila toza na moto akopesa biso te ifo biso moko tomisalila moto nyonso akotongaka ndako akozalaka na ekonomi te pamba te azwi mwa eloko ake kosumba brike azwi mwa eloko ake kosumba linzamba azwi mwa eloko ake kosumba soko ciment soko couleur po ate abongisa ndako ubie libaya pamba te tozali na botungi ebie malamu nde tosala makasi mokolo na biso wana soki ekoki tomona ndako kitoko
kasi ndako ya nani? Ndako ya yo. Kasi natungeka ngo na mokolo munini. Tako bazala kosenga yo nsinsani. Eh bien, kubusana te. Lezalaki fana botungi ndako na yo moko. Yo kanisa ndio zala kopesa ngai yango, yo moko zali nzambe. Obe mokolo mususu akutuna yo. Tako nazalaki na elamba te olapisaki ngai. Mokonzi. Namonaki o wapi? Me ya solo. Nazalaki bolombo sumila kanga bilamba. Nazalaki na nzala o sumila kanga bile na liaki. Nazalaki na esika kulala te o pesa nganda kona yina lalaki. Me ya solo soko namona kayo nde na yibite. Même beto nanga nde na tika kiabo. Poate yo ojo asika kulala. Oyo salaki na moninga ko sala kanga yango. Donc to banga te soko to zala ko mona pasi boye na butungi bo banga te. Ndenge ngana lubaki pana mwana kalasi. Tata soko ba monde mwana bango yazana mayele. Même soko bazana mbongo te. Kasi antuka bakuluka moyen nyonso tu poate mwana na bango ayekola. Espoir na bango izali ndenge nini pamba te basiba yibi malamu ete mwana na bango akosalisa bango. Soko ya ju diplôme banda tango na banda kosalisa bango abanda komisalisa pe yimoko. Donc ya mwana ndito kubokola kabana. Malgré pauvreté na biso kasi tosito tongi tozala kotonga. Donc tozitia mulende patata nzambe nkolo Yesu ni mosantu akwa kosalisa biso tozwa maso mazana biso mpusa na kuma na tata mwana pia ni mosantu. Amen. Nde biso tozwi privilège to libaku ya esengo na kati na biso mpo ete papa ya kobotama awa ndenge touti koloba tika totonda maloba ya papa na biso na nkombo ya tata pe ya mwana mpe na molimo santu na nkombo ya tata ya mwana ya elimo santu. Kimbangise oye, Ozaire oye, bana papa oye, papa Kurutwe, papa Fumambanja, papa Fumalongo oye, mama Mwili oye. Sala mikola mijalaki ya mpasi mibongwani lelo esengo. Omona wapi mwana mbula mitano mbula sambo atonga ndako epai wapi. Sala mpe oyeba makambo tosalaki na bomwana na biso mbula mitano mbula sambo batuni yo koyeba. Eske koyeba yango? Ata kutu mbula zombe koyeba te. Eka sitala ndenge wana akolobaka makambo ya mbula bisato. Wana etadi si nini? Tata mama tika to kumisa nzambe na biso tolanda maloba ya kopesa biso mosusu te ya sima ye ebandela ye mpensuka azalaki azali akozala yango wana ya solo malamu totalisa bolingo pe molende oyo papa azali kotalisa na biso pe totalisa tata na biso misala lolenge alingi tolanda pa na ye ndenge azali kolakisa biso kolala te azali awa baji kodila ye bisika mosusu biso tozali na chance tozwa yango soko tobikisi awa baloka biso solo tika kimia na ye nzambe na biso ezala na biso bobunga pe sisali te pamba te mosala monene oyo bozali koyeba ndenge auti koloba oyo azalaka na ekonomi nde oyo asalaka te kasi mosala ya kosala ekonomi ekozwa ekonomi kaka biloko oyo bikomonana bandako bilanga misala ndenge na ndenge oyo ayeli biso mokili mobimba bayebi yango papa tosengi kaka epai na yo libondeli tosisani ekoka kosalema ndenge tomesani me bobunga te na mokolo mwa dimanche benda bika mokolo na mokolo mokana mwa yo makufungwanaka mokufungwana mpo ate bazwa likambo moko oyo bakoki koteya biso toki ndenge bateyi biso na yo sowa oyo epesamani biso mpe na exode tosi tooki yo bazali tata na biso mabunga matunda na biso bana na yo solo tozalaka ba orgueilleux
ben natina na l'orgueil nde tozali kobusanaka soko mo natina na l'orgueil te nde tozali solo bandimi pamba te tosi tomoni pwelele bana na biso bazali kozwa banzembo na minoko oyo bango bayibi te oyo balobaka te kasi yo nzambe ale opelisi mwinda muntu abandi koyeba nzembo ya kikongo mi ayibi na ye koloba yango te kasi nakoyoka nzembo aoki oyo awoki nzembo ya kisakata oyo awoki nzembo ya kianglais bo mosusu bazwi nzembo ya latin wana elakisi nini sadi mokolo mizali koya tokoloba monoko moko me na ntango nini wana soko bolingo na biso edimisi mbuma me soko bolingo ezali te ndenge nini tokosala po ate tobongisa ndenge makambo maso makulungwa na kati na mokili mobimba bakoyela biso nzambe nata biso po ate tokokisa yesu nzambe na biso soni te tosala na biso sikasika tosala mwa nsinza na biso nsima na kosiba bato na maladi yo nzambe tata nkolo yesu ni mosantu salisa bana na yo nga na kutia kaka elembo kasi bato baso bazalewa nani akusalisa bango bele yo pambola maboko na biso pambola misala na biso po ate tokokisa mikano na yo banda lelo ti na suka na molongo na nkombo na tata mwana pia eli mosantu amen. Kabondo oye!